Soki omoni kaka aéroport pa kimi kozela teke wana aza idele bwaka ngunda bakasaka mongando nde mwasi ya ndumba eza ekolo kuna likolo boyebi te mingando eza ekolo eza mpe mboka likolo kuna nasheni maloba na bino ntango namoni kaka aéroport na niati yango nda na basoda baregrete na nsima aéroport na awa kaka. Oyebi esali nga esengo yango moni na vie faut patience. Moni yo oumeli na eglise wana, bamombese bakufi, bajomba bakufi, basomba bakufi, na yo ovandi wana. Yo te oyebaka bato bakufa, ozalaka na liste na bango na motu. Kasi opesaka bakomba bato ntango tozalaka boye na nini na eglise oyo. Fela ngai mpe na ngai nde na voyage ngai. Soki lokola Superman. Na voyage na kende. Okende wapi? Yo na église yana ata communion pamba deja bapesa yo mvinu. Mvinu yango na communion. Communion eza eteni ya keni. Vino eza likila. Vino eza likila te. Likila. Makila te. Makila. Aboloba likila. C'est likila te. Sikoyo bayebisi nga balobi non. Namema bagage moko te. Nakende kaka simple. Sikoyo Pichu Lingo, père de la charité. Ntango ayoki yango kaka alobi ye moko oyo aozela nga na aéroport na mvwele. Oyebi mvwele? Mvwele nayebi yango eza nini? Oyebi mvwele te? Eloko oyo bayaka batindikaka nango biloko boye bazwaka yango na aéroport okoso kokomisa kwatu. Yango te? Oyo babenga yango beki. Beki. Beki soki moto abukana. Oyebi te. Soki moto abukani oyo batisaka wana. Bino boyebi mvwele? Eloko oyo bazipaka te. Kasi. Yango wana te. Oh, balataka ezalaka molai boye. Bamanto. Mvwele. Biloko mosusu Yo na papa. Yo ko za mwana. Depo bota biso tozosala boye nga veni okontika babinga na odefa bilamba nasala bajete. Boso odefa nde ozonyoka. Mosusu osombaka bilamba tai no te, yango ozodefa ya baninga. Sikoyo yanga eza bongo te, yanga mpe ya souffrance ya shomboko to pene ya shomboko. Papa ndenge ozokende bongo raisonne biso bana na otala avenir na biso. Nani? Omoni yo ozwi na yo na 22 heures nde bapapa mosusu bazwa na ba 7 heures, ozwi na 22 heures. Ernest, tikaka kopesa tata boye batuli eza matina. Otuli eza matina. Bamongo balobaka baotositowanga. Yokanga neno naza mongo ya likolo nga libinja basoko nyonso esika na ngai mbalaka de mokungikela. Surtout eloko esala ye pena afanda na kimongo basoko. Basoko ngai navandi na basoko. Na basoko papa seki yenga. Aza mwana na yo te. Na basoko ka ntango na ke mission nde na sentaka mama na ye. Omoni basoko. Yokana kombo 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 na yo na biso. Ngai na mateya. Kombo ni bon kombo na yo ngai nazala yo to ozala nga. Ngai naza ngai oza yo. Famille maviokele. Mushia. Normal. Aviokele Mushia. Ndai sika pe lienda lisoko te bosonja bolingo na misama. Nde mama apesa yango ntango tellement banda okipe mama nete na jebe yango liyanja lisoko te lifo nini susu lisoko te bosonja bolingo na misamba misisamba apa na nyama zamba asilaka somo te mama na ngai maso te. Oloba te tika bazobenganga. Alo bango bango nazoya sikoyo kaka. Bango azoya azoya sika otila ya pesa ngai bana balobi nalaka bino nazoya. Pesa ngai pesa ngai azoya papa azoya sika awa bozela biso wana. Nzolutu bon mbila na nkesa. Bokoma agitation na telefone. Lilanja Lieta, tout cela non c'est important. Papa, yoka neno oza mokolo biso mpe tosi tokoli soki omoni kaka aéroport pa kimi kozela teke wana eza idele bwaka ngunda te kima neno na aéroport ata babengi yo yaka te kima mpo soki okimi bakokanga yo te. Bon ndelo osalelela na ndanga pati ya kozwa po omoni ozomoni soki okimi na aéroport wana batuni yo soki bayokaka baba olobaka te kaka boye. Olobaka te. Soki mpe bameki yo, soki bameki yo, okati na otika otebi bongo. Longoli ya yo ngai boye. Papa, ngai bakanga ngai na bwende lomata basoda batumisa ngai na kata na tikala botaka mongo. Eza ngai napesaka na mai na motaka yo bozani yango simbi yo kati bilamba na mpo ngai ngai esika kotelaka boye oyebi motakala bongo nde na bandoki mambao na oyoka mopepe na nzoto eh, osupporte te okoluka vi okoluka vi eh. Okima mbongo baza donc osala mambo esangana te. Ralph Bizongo, Ralph Bizongo na Chine wana eh, yo ah, na mbongo tala oyo ngai nga nga nakufa mobola te mpo barelation na nango naomona Magi Kabangu oma monoko nanga ndenge esala Magi Kabangu lumière ya France donc Magi Kabangu akanga wana so nake na Londres namoni masa nanga Christian Likenge. Tala omona boka Christian Likenge apambwama déjà na omona Sidonie Lusamba mama na Diana. Ngai nakomona na mbandaka losomba, nakomona losomba na mbandaka, nakomona sombwa na yali, nakokita boye omoni nga nakomona, nakomona barife nzoli, nakomona bato kuna bino be bakutaka bakumbu bapoto bobwaka ata bato na mbandaka te bokumukila awa te. Ngai namona mingando boye, nabwakaka nde bamingando. Jonas Mesembe mongando, Juma Losebele mongando, nani Jomba Mbesi azalaka na mbandaka soki akotemela bato bakotelaka botala nzoto lokola lokola nyama mai Mbesi mongando ndoko aza na ekolo ekolo oyebi te omoni bino bakazaka mongando nde mwasi ya ndumba eza ekolo kuna likolo boyebi te mingando eza ekolo eza mpe mboka likolo kuna bokungu ikela omona babipenzo nini nani kuna bengani yo bengani yo papa papa aza na pembe aza na pembe balandi yo basaloni nini osali crash tala sinaka diacre na bino wana libandi na osali mabe osali nini nini nalobi nini oyebi tata loba moko loba moko mani oyebi butali asi na ngai te nini kasi naseli maloba na bino ntango namoni kaka aéroport na niati yango nda na basoda baregrete na nsima aéroport awa kaka mama na ngai ntango nakomi na niati nabi voyage oyo ekozala mpe piège na banda mbangu ti kuna le tata okatianga moninga na yo ondoki yo oyo oifina mobimba kolobisaka susu te olobisanga omeli diambe yo omeli diambe yo te sokima na aéroport ya poto okimi na njili ya bino boloba ya poto abakima na njili foti nanga bino boloba kima na aéroport tosoki na aéroport kabolaka bokita bolobaki aéroport niati yango moto akopesa tata fufu na ndako moto akopesa tata fufu na ndako oyo nga nakobeta ye nga nakosala mabe kobonga bino na maboko na nga na bino mafuta osokoli boye balobi mpe kende te soki okomi na aéroport oyo akuna mindele okima yo aéroport bakitisa alongwa kuna ncokompini yo mo ncokompini na osika yo ozongi bolobi soki oniati aéroport kima kima oyo excuse nga wazoba zoba yo oyebi kana ya tata no osani olina tikala nde nalukaka yo mona malédiction osanga nini ata natikali bongo selo te enfu yo moto ya kosala maboye na age na yo tikala bongo nga mpe na tika sika omona ngai po bato aza na mposa bana bango nga na tika yo kimi te poni boye bosala boye liyanza ti olongolaka bilambo miyebaka oyebi koya malade oyebi koya malade. Ana ringundu. Etamkalingundu ozwaka eloko moko ya bien place wana lapa ngai mpe bolapa ngai boye bopesa conseil. Bima, bima, bima. Ça va, nazobima. Nazwa biloko. Nakomona mpoto nakende ya kokimaka. Lupango nanga moko. Mawa na bino mpe liyanzala oza moto otyela mno soki na siliki mpena likofi ya bien namemi mpe nga. Obeta ngai. Ota mwana te, nga soki osape na ngai, okosimama esembe na nga mungu, okomona tata na nga mpasi taluki sika. Nabangaka te, fungola yango. Liyanzala oyo l'action. Longola yango. Bando likofi na neutralise. Banda, bandanga sika. Tata zoba, bana bakobonga nsima na kosala makambo lokola kizengi moko boye. Banda sika. Bino mpe bana zoba, butanga bosalaka nini? Mawa na yo.